Aleluya, aleluya, bana na nzambe. Bazalisi nyonso ba oyo balingaka nzambe ya lola oyo azali na bomoi. Ngandeko na bino mama kiese tosangana na ye lisusu pona kosala exhortation oyo, pona kosolola pe pona koyoka na nzela ya botosi. Na ye koexhorte ndeko ya mwasi to ndeko ya mobali oyo alingaka liloba ya nzambe. Nayebi kebele bakoma kwenyore liloba na nzambe. Ebele batiaka liloba na nzambe na pratiki te balingami. To ye tolingi to yoka nini oyo elekaka epa ya profete Isaïa. Na bantoma ya Israel ba oyo bazalaki na Samari, na Jida, bisika nyonso libota Israel ezalaki. Balingami nasire toyebi ke makomi ezopekisa biso komela masanga. Na tango mutu ameli masanga pedre contrôle. Na tango mutu ameli masanga akosala b'importe quoi. Na tango mutu ameli masanga akosala eloko nyonso oyo ye azali na yango posa na nzela na kozanga botosi. Yango wana balingami peut-être yo pe musali na nzambe songolo mpakala babenga yo mutu ya liboma. Babenga yo kupolangwa masanga. Mena acte des apôtres pe Pierre bayebisaki ye kaka bongo na chambre haute. Makelele bimakati libanda tango nkolo akitisaki nguya na nzambe. Na acte 2. Balingami. Bible ezali koloba tozali susu na eloko moko oyo biso tokoki kosala te soki kotosa mibeko na nzambe te. Libota ya Aron babengi yango libota ya Levitique. Ezalaki koumela na kotosa mibeko na nzambe. Me lelo ole biso tobengama ba Levitique toyebi te soki tozobengama banani na tango oyo. Yangwana lelo tolingi tosolola mwa muke tosala exhortation pardon oyo ezali na temike mukili elingi solo te. Tozali na Isaïa 28:7. Tozana Isaïa 28:7 balingami. Toko kitape na 7 na verset 13. Balingami bana na nzambe. Lelo tozomona nyonso oyo tozali komona. Eza oyo ekomamaka deja na Bible. Memi ba profete oyo basalaka musala ya nzambe. Pardon. Banyoko maka. Balingami. Ba profete pe oyo basalelaka nzambe na ndenga solo. Banyoko maka pe. Kobanda na Ancien Testament. Pe na Nouveau Testament. Tozomona pasi ya Moïse. Na Aaron. Balingami na Ancien Testament tozomona pasi ya Joseph. Tozomona pasi ya Gédéon. Tozomona pe pasi ya Abraham. Ba oyo basalaki musala na nzambe. Ba oyo bazalaki integre pa ya nzambe. Basekamaki. Batiolamaki. Peut-être yo pe oyo zosala musala na nzambe na ndenga solo. Quelque part pe basekaka yo. Ndima baseka yo. Poete Bible ezoloba na ngai na mukanda ya Matthieu 5. Soki otangi mukanda ya Matthieu 5. Balingami. Soki obande yango na verset 7. Tina 12. Okende komona ke ba profete pe ba oyo bayaka. Banyoko amaka. Bongo sikoyo olingi minioko te pona nini. Awa ezali profete Isaïa mutazoloba na ba Ezarielite ba oyo bazalaki na Samari. Balingami. Musala ya nzambe soko lingi yango linga pe koniokwama. Profete Isaïa awa andimaki koniokwama pona musala ya nzambe. Babengaki ye na bakombo nyonso. Batiolaki ye. Bible ezali koloba tango ya azali koteya. Bandeko pe o babengamaka na bakombo ba profete. Bazalaka na bango pe na milangwa na ndenge na bango. Me profete Isaïa atikaki musala ya nzambe te.
Po ete na tango bino bolangwe masanga. Na tango yo mama to yo papa olangwaka masanga. Na tango fuka maka liboso na Nzambe. Olobaka nini? Po ete mutu soki alangwe masanga abosanaka nyonso. Mutu soki abendi deja kopo azalaka na kobanga pona fungola Biblia tanga makomi. Mutu oyo ameli kopo balingami alalaka lokola nyama. Ase kontrolaka lisusu te. Sutu soko lekisi ke bakopo yo meli. Epesi yo degré ya kizunguzungu na mutu. Balingami. Okoki kobosana na bana na yo na ndako. Ndeko mwasi ndeko ya mobali. Bible ezopekisaka masanga. Bible ezolobelaka masanga. Awa tozomona ba profete oyo. Nzambe azali kotalisa biso. Bakomaki kotambola lokola banyama balingami. Bakomaki kotambola bazangaki position. Bakomaki batu moko bazalaki lisusu na tina te. Balingami bana na Nzambe. Balingami bana na Nzambe. O soki na meli masange kosala ngai nini? Mela kolangwa te. Ya solo bozwa lisese ya Bible. Meloko moko nga na koyebisa bino balingami. Bible eza na mbeli ya minu mibale. Bible ezoko bongisa. Pe Bible ezali kobebisa. Balingami na monaka ba profete ya lukuta. Basali ya lukuta. Ba oyo babendaka kopo. Ba oyo bazowumela na ekobo. Ba oyo bazali kosala mabe. Bakenda kaka na histoire ya Salomon. Mema komi na Salomon ezali kotalisa biso na Ecclésiaste 1-2. Salomon tango asalaki nyonso balingami. Suka nango asukaki wapi? Alobaki vanité de vanité tout est vanité. Pona nini Salomon azwaki eloko moko te oyo akokaki kotia na makanisi na ye. Suka nango Salomon asalaki nini? Na mukanda ya 1 Chronique balingami. Akendaki kosenga sagesse epai ya Nzambe. Sagesse oyo amonaka na butu balingami azosenga sagesse epai na Nzambe. Ekomaki réalité tina moi balingami. Yo olingi kotika kopa masanga te. Yo olingi kotika kindumba te. Kwa abandone mwasi na ndaku yo. Kwa abandone pe mubali na ndaku yo. Kwa abandone bana kaka yo. Balingami masanga nde kosala biso nini? Bandeko nanga basi. Masanga kosala biso nini? Soki tomelite eza nini? Nzamba aza na posa milimo na biso ebika. Memokili elingi liwa balingami. Balingami esengeli to langwa molimo na Nzambe. Esengeli to langwa molimo na Nzambe. Soki tokolangwa molimo na Nzambe, gloire komatepai na tata. Me soki tokolangwa molimo na masanga, bombo inabiso kozala kaka bomoyi ya pasi. Ndeko nanga na ye koyebisa yo ndimela Nzambo azali na bomoyi. Ndeko nanga oyo lingaka losambo te, luka elongi na Nzambe. Tala balingami, tala internet. Tala mabondeli na kati na internet. Luka na esiko mela masanga ndeko nanga mwasi ndeko ya mobali. Luka atali bondeli oyo ezoleka na internet oyoka. Na yebi ke beglizi se kangama nango. Rezo ekoma kaka corona. Menzamba asali biso grâce balingami. Na se ya corona balingami. Balobi te ke to abandone. Balobi te ke to tika Nzambe. Nyonso Nzamba asala kezalaka malamu. Ebele bayebaka Nzambe te. Ebele babandaki kosambela te balingami. Melelo bandimeli Nzambe. Pona nini akutani na litei. Pona nini akutami na corona. Pona nini akutami na problemi na kati na libota na ye. Esali kandimela Nzambe wana. Asalela Nzambe wana kati na bomoi na ye. Balingami. Baninga babongoli motema. Yosoko zotikala kaka na se ya corona. Okotikala pe wana okoko kosansortir te. Hallelujah. Yesu ayelaki biso moi balingami. Pona nini biso tolingi mulili. Yesu ayelaki biso bomoi. Pona nini biso tolingi kufa. Balingami bana na Nzambe. Bakolo bakomela masanga te. Pona yo masanga koma bilei na yo. Pona yo masanga soko meli yango. Yango ne muteko pesa yo esengo na motema. No balingami bandeko nanga mibali.
bandeko nanga basi batu na milangwa bandeko nanga bao bazotambola na banzela na bokesani me bozonga na nzelati Yesu azali kozonga balingami ndimila Yesu wano mona gloire na Nzambe koma na yo atazoba na Nzambe ata bafingi yo ata babeti yo zonga na mukanda ya Matthieu 5 esika lobi soki nga babeta kinga bino pe bakobeta bino soki ngai baniokola kinga bino pe bakoniokola bino soki ngai kutu na yaki basala kinga boye ebongo bino alobi na mukanda ya liki Matthieu balinga mi Marke alobi boye azoloba na bamama ya Jerusalem ke bomilela bino moko na bana na bino haleluya alobi ke soki ngai kutu nzete ya mubeso basali ngai boye ebongo bino banzete ya kokauka balingami eske tozomona grandeur ya likambo oyo te tomona grandeur ya likambo oyo te balingami bana na Nzambe topusa na toluka elongi ya Nzambe bana na Nzambe Yesu azali kobelela banani bakotelema na mukanda ya Jean 10 Bible lobi po biso nyonso toyeba kaka Jean 10 me makambo eza wana ezali makambo ya kitoko Yesu azali koloba na biso boye yenda yebi biso pe toyebi ye na yango balingami soko ozali na Yesu nkola kobenga yo na kombo na yo ayebi yo mukeli ayebi yo eyemba nango sera Marie Misamu son âme repose en paix ke mukeli na ngai ayebi ngai pe na yebi ye eske yo yebi mukeli na yo Poete Bible ezali koloba na biso ba misusu bakelame epai na Nzambe me baza bana na Nzambe te ndeko nanga mwasi ndeko nanga mubali tika kopu poete mukolo moko okoma mwana na Nzambe tika lukunia tika mabe tika koboma poete mukolo moko koma mwana na Nzambe balinga mina se ya quit be scandale salamaka na se ya quit revelation ezalaka te na se ya quit balingami bitumbe ezalaka okomona bato esika bazali komela eloko ekokuta makaka wana ezakaka bitumba poete makomi ezali koloba na tango bato bameli masanga mituna bango balingami ekomaka sikoyo na trouble mutu azalaka lisusu normalité mituna bango ebalukaka mitu ezalaka lisusu tranquillité bakomi koloba makambo ezanga tina makambo ezanga bosembo ata bokilo na ye wana koyiko finga ye ata bokilo na ye wana koyiko kushe na ye balinga mitala nano masanga makambo esalaka mutu ameli masanga lekisi degré akomi komi bebisila na bilamba balingami botala nano masanga me mukolo moko liloba na Nzambe ekweisaka mutu te mukolo moko liloba na Nzambe ebomaka mutu te balingami me masanga ezali koboma ozali komela masanga ozali komela diamba ozali ko se contrôler te omela kata supu te olia kata eloko songolo mpakala te balingami bomoi na yo lobi kozala wapi banga Nzambe ndeko nanga mwasi banga Nzambe ndeko nanga mobali tango mususu kende komona na ndako moko baza ba responsable bazali pe na bana balingami me bakamata responsabilité babuaka pona nini bakutanaka na disco na kopo ya masanga na mesa mama ya bana ndimela Yesu azana bomoi balinga mina zote ya mutu oyo azoyoka ngai mutu oyo akoyamba libondeli oyo mutu oyo akoyamba maloba oyo mena zote ya mutu oyo ayambaka liloba na Nzambe te balinga mibomo ina biso lobe kokende wapi ndeko nanga mobali ndeko nanga mwasi litei nini yo kopesa bana mwasi oya melaka masanga na ndako bana pe bamelaka balinga me ata bana bamelaka esika bino bozate tata yo melaka masanga na ye koyebisa yo omoni vewano melaka tango tika kandambu bana pe batika la komelaka ngona kati ya ndako me bino boyebaka te lobi bana wana tango bakokola bakomi kosala skandali pe na masanga na libanda bana bayaka na quit mama quit tata quit siko quit kopesa bino nini famille komi détruit alléluia ba mama bandeko nanga basi pe mibali na lingi bino makomi ezali koloba na biso ke tote ya solo poete solo ekangola biso nazote ya mutu oyo akondimalitei oyo me nazote ya mutu oyo akwanyorelitei oyo te ndeko nanga yo melaka masanga tango mususu ozali na bana mwana bebe
balingami metango yozo mela masanga mwana ya bebe azana posa ya milike ko uta na libele mazali na posa masanga te yebaka kwiti na yo wana mama ezokote sika miliki ya mwana ezalaka ezokende ko sangana yangwana mona ka mwana mususu abotama mutu esa mele deja diamba na kati ya libumwa mama na ye pona nini mama azalaki kwiter. Haleluya. Balingami bana na Nzambe omoni kizunguzungu ya bato bamelaka masanga nakobeti la bino lisolo balingami na Luanda batu oyo bayebi kopo ya dimi mulungila kopo wana batekila kango nguba na sukali kopo moko ya muke vraiment balingami nakoki kutukoloba teke eza kopo ya ndenge nini kopo ya muke na melaka ka kopo moko ya 20 balingami elangu sanga na bosana na mwana na melaka masanga wana na recommandation ya muninga na nga batu babandaki komela bido mubimba ya 20 ngai pe na mela 20 wana kopo moko kaka ya muke na bosana mwana na nga azalaka na 6 mois. Haleluya ba mama. Na kende na mbetu na bosa na mwana na bosa na ke mwana komela na butu na bosa na ke fona changer ku mwana kush na bosa na balinga mina ninga na titongo mama yo mwana mwasi omeli masanga ozalaka pe yo moko tango mususu ozalaka na baninga na kati ya ndaku o perdre contrôle yo moko zoko mi mono za bien nsoka nde catastrophe. Bible ezali koloba na biso na se na mukanda ya Levitique 9. Bible ezoloba na biso boye ezalaka recommandation nzamba pesaka pona bana ya Ron poete bana ya Ron eza bango batu babandaki komema sanduku ya mibeko sanduku wana ya mibeko balingami ebandaki komema bezarielite nyonso te sanduku wana ya mibeko ezalaka pona bana ya Ron poete Aaron azalaki tata ya Levitique malgré azalaki ndeko ya Moïse na Miriam azalaki tata ya Levitique soki botangi mukanda Levitique bokeno kokuta histoire ya Aaron memi tango Aaron akufaka balingami esengelaki Moïse accompagner Aaron na mwana ya Aaron poete sika Aaron akatilaki motema na montagne Moïse alongola nzambala ya Aaron alatisa yango mwana na ye oyo azalaka na responsabilité ya sanduku ya mibeko balingami. Haleluya ba mama. Profete Isaïe abandaki koganga. Profete Isaïe abandaka koteya. Ba profete ba pedraki contrôle balingami. Ba profete na Samari ba pedraki contrôle. Bazalaki lisusu na contrôle te. Bazalaki lisusu na eloko akosala te. Memi ba prophétie, ba bandaki kozwa lisusu ba prophétie te. Eloko ya kolobe zalaka lisusu te. Profeta asololaka na Nzambe. Balingami profeta asololaka na Nzambe. Eza ba profete ya tango yo te. Alati nzambala milate amibengi profete. Alali alamuki aloti amibengi profete. Balingami tala Moïse o balongolisa sandali biso tokanisa kezalaki sandali ya makolo mezalaki sandali ya mbindo oyo etondisamaki na bomoi ya Moïse oyo masumu ya yo na ngai yango wana nde Nzambe alongolisaki Moïse. Melelo biso tokoma ko adore basapato bokomi na église bokamati basapato nyonso bolongoli me bozokota na mbindu na mitema na kati na église basapato esali eloko te botikali kotika ngo bokoti makolongulu na église même mbindo oyo ezali kati na mitema yango nde tokotaka nango na kati na église. Haleluya bandeko na ngai balinga mitobongola mitema Yesu azoya tolinga Nzambe wana tolinga molimo na Nzambe tolinga nguya na Nzambe na tango tobondelaka tosengaka molimo na Nzambe balinga mi prophète yo za deja na molimo na Nzambe alatisa yo mena se ya masanga okoyoka message ya Nzambe ndenge nini okamata nguya Nzambe apesa yo ekoma mélanger na ba vertige ekoma mélanger na cigarette ekoma mélanger okendaka na biro balinga mi basali na Nzambe bokendaka na biro nazoloba na basali na Nzambe oyo bazosala ba aventure ngai na ye koloba na bino solo nazali kobomba mate nazoloba solo musali na Nzambe ya solo na pamboli yo papa esika
esika yo zali simba musala na nzambe libota na we pambolama me basali na nzambo bazali ko sakanila nzambe na ye kwa vertire bino balingami boyamba Yesu masiya bobima na kopo ya masanga Yesu azali nzela Yesu azali solo, Yesu azali bomoi, yenda lobe azali nzela, oye wuta epai na ye, epe kende sika papa avandi na likolo, na Jean 14:16. Balinga mitala bilaka yawa pesa biso, alobi ke ngai nazokende na Jean 14:1, ngai nazokende, melolenge nazokende, nakokende libela te, ngai nakozonga ngai mokonzi Yesu, na tango nakoya kokamata lingomba nanga. Balinga mi lingomba eza ba podium te, lingomba eza ba bante, lingomba eza ba kiti te, lingomba eza nde motema na yo. Motema oyo nzamba ko ya kozwa, motema oyo nkolo atie motema. Motema wane koma nango na masanga. Mela kolangwa te. Ba profete pe ba melaka. Bango yeyo balinga mitozo tanga awa. Ba profete ba melaka. Bible zali koloba na biso nini? Na Matthieu 22:14 basali bazali ebele balingami me baponami bazamukeo tobongola mitema balingami biso nyonso tolingi koteya me priere zate biso nyonso tolingi koteya me makomi toyebotanga te biso nyonso tolingi koteya me mibeku tolandaka te balinga mibana na nzambe ba profete ba mandona ba mama profete to simba musala ya nzambe na bondeli bino ba oyo nzamba pona to simba musala nzambe na tango bazali kolobela balangwe masanga na bato lukoso ya mbongo bazali kaka wana na kolangwa masanga pwete mutu oya yebi Yesu te aza mulangwa masanga mutu oya azosakanela liloba nzambe aza mulangwa masanga mutu oya kendaka na vantere liboso ya podiume aza mulangwa masanga pona nini a comprendre nano eloko ya bunzambe te balinga misoko comprendre eloko ya nzambe balinga misoko leki na ba conséquence balinga misoko kanisi nzambe wana na oya salela yo ko banda mbotama na yo alobi na Psaume 139 balingami ayebaki biso yonanga ayebaki biso amvato kota na libumu ya mama pena makila ya pamba nkolo Yesu ayebaki biso Alleluia ba mama na ye kwa avertire yo ndeko nanga otikala na kopo Nowe tango asalaki masuwa nkola rekomande Nowe masuwe salami baoyo bakotaki bakendaki bango bakanisaki tango mbule kobeta bakobelela ke Nowe akofungula masuwa bakota me bakotaka lisusu te baleki ba mama nanga baleki nanga bana nanga batata nanga banoko na lingi bino mingi tobongola mitema nanga moko pe na bongola motema soki musala nazo sala na yebili yango tina te na bongola nde motema balingami Profete Isaïe alobi ke basali babungi nzela balingami à partir ya verset 10 Bible ezali koloba na biso ba profete balobi azali koloba na banani azali koloba tango nyonso ndenge nini bateya ndenge bateya kabana mike ta mama donc bamona ki profete Isaïe azalaki mutaliboma pona bango bakanisaki profete Isaïe azalaki mutaliboma mais profete Isaïe balingami azalaki mutaliboma te azalaki na nzela poete recommandation oya yaki nango epai na bango eutaki na nzambe poete musala ya azalaki kosala ezalaki musala masano te pasteur prophète mama prophétesse ba oyo bozosala musala na nzambe ya solo soki boyoki bato bazokotiola bino botala sima te botala ekuluzu balingami eloko ezosangisa biso eza ekuluzu na tango ekuluzu esangisi biso tozosala ekuluzu wana lolenge nini tokokumbango lolenge nini tokomema ekuluzu wana ekuluzu bakitisaka ngo te balingami mukolo ndeko nanga mwasi mobale kokitisa ekuluzu esili bomoi na yo esili poete Bible ezoloba na biso
ba oyo bazali na Yesu pe bakosekwa elongo na Yesu bongo lobi bomoi na ngai na yo kokende wapi yango wana balinga mitika ke kuluzu esangisa biso na kati na lisanga ya bana na Nzambe po ete nkolo Yesu ayela biso mwinda na mukili oyo alobi na Jean 10 balinga me alobi ebele petango ayaka bandimaka yete balingami bandimaka yete bayebaka yete kino lelo pe bayebi yete memi na taille difficile biso tozolekisa bayebi pe yete metanke ndeko nanga mwasi yo muto yebi Nzambe simba ye yo muto yebi Nzambe wana batela ye kanga ye simba ye ata oza mobola ata osala kate ata oza na difficulté plus balingami simba Nzambe wana na loboko na yo simba Nzambe wana na motema na yo kotisa kondima kati na motema na yo na tango yo kotisi kondima kati na motema na yo gloire kozonga na Nzambe tata oya kela likolo pe na se bisengo ya mukili oyo eza na tina te kolia na komela ezali na tina te balingami ole na esengo nyonso meko bimisango ta mususu ekomaka problème pona nini ekomi mbindo ekomi salite kati na yo foko lingo se décharger pona nini okoma léger mais liloba na Nzambe balingami ezalaka kilote Bible ezoloba na biso na Matthieu 11:28 mukumba na nga eza kilote haleluya mukumba na Nzambe eza nango kilote pusa na mama pusa na ndeko nanga mobali to pusa na bana nanga baoboko yoka audio oyo bana nanga bokolanda litei oyo ba mama na ngai ba papa na nga Yesu azali kozonga peut-être exhortation oyo koya kokuta yo na mesa na kopo ya masanga ndeko nanga mobali na fingi yote mena boyi ke mukolo moko tango Yesu akozonga aya kotuna yo ndimelaka ngai te pona nini chapitre na lobaka ngo mingi na Luc 18:8 Yesu azali kozonga balingami akokuta biso wapi na masanga akokuta biso wapi na église ndeko na ngape yo oyo zali Apocalypse 3:15 bongola motema Apocalypse 3:15 ezoloba na biso oza moto te oza malili te menkolo mukolo moko akosanza yo ezoloba na bato baza ya kotelema bavanda na kiti te na kati na église ozakaka na église ozakaka zangala mukoloko yoka ka likambo ya muke na pasteur mukoloko yoka likambo muke pa mama pasteur yo wana opakati mbango kei mama pasteur aza Nzambe na yo te papa pasteur pa aza Nzambe na yo te pasteur soki asali ekobo yo etali yo na nini yo kendila pasteur to kendila liloba Nzambe yo kendila mama pasteur to kendila liloba Nzambe balingami me pasteur soki akwei bao balandaka ye bazali bakotombola musala oyebi te ke nini esali pasteur akweya yangwana na yebisaka bino balingami foto bondelaka mingi pona basali na Nzambe zwa kaka ta 2 minutes kaka ya pamba bondela pona basali na Nzambe bondela pona badiakre bondela pona groupe ya louange bondela pona groupe ya intercession oye simba ke église bondela pona bango Nzambe akopambola yo balobi ke bakanisi ke biso tozali bana mika banda kote ya biso ta mama bamonaki prophète Isaïe azalaki mutali boma lokola bango bapedraki vision balingami tozomona ba prophète bazoko mipesaka bakombo sans vision nayebi ke prophète afongolaka église te namona prophète moko te ke azalaki na église babandaki koleka nde na ba synagogue aleki na synagogue asali musala a déplacer akei namonaka prophète a implanté église te eza apôtre muta plantaka be église apôtre akoki kokende na Île Maurice akoki kokende Cameroun akoki kokende Congo Kinshasa ake Angola azoko implanté be église me prophète aza munoko ya Nzambe Alléluia bandeko biso moko tokoma kokende prophète bongo Nzambe alobi nini pona ngai Nzambe alobi nini prophète azokosa yoti
na masanga wana ya laleli akoyebiso profesi nini akoloba na yo kaka mobali na yo mutabomaka bana na ndako omoni mabota na yo soki eyaka te mobali akende komitia na ndako anganga akangisa mokongo akoyebisa yo yaya na yo wana yo lingaka ye wana nde mutazosala mabe akoloba na yo ke mama na yo mutazosala mabe mpona nini profesi ya kopesa yo eza te ba Moïse bazala asusu te ba Abraham bazala asusu te ba profete Isaïa bazala asusu te. Après liloba ya suka profete Isaïa lobaka na bango bozela kanda na nzambe tango kokitela bino ndebo komona makamu nzamba akosala bino. Complexe yango eza ya nini biso toza nango. Ozokende église ozolenga pona pasteur pona nini? Ozokende église ozolenga pona mama pasteur pona nini bandeko? Pona nini? Pona nini? Pona nini ozala na komikitisa te olingi ka bayeba yo na église kita po ete nkolo atombola yo soko kokita nkolo akotombola yo. Apotre Paul alobi ngai Paul na mimatisa naza nani esengeli nga Paul na kita po ete nkolo Yesu amata ngama makese fondation makese tosangana na tikibino nzamba pambola bino ndenge video oyo kokota pona encouragement oyo na kati ya bandako na bino na pamboli bino na mabota na bino bao bakolanda ngo bakosepela nango gloire à Dieu ba oyo bakolanda ngo bakoignora ngo gloire à Dieu menga na pamboli bino. Fondation Makies boya tosangana Fondation Makies boya tosangana Fondation Makies boya tosangana na lisanga ya bana nzambe lisanga Makies eponi mutute bakok bana banetike bendikape boya kozwa boya eponi ekolote eponi mutute o na lisanga ya bana nzambe. Mama Kies aza na fondation Makies tosangana ezosala na mboka Angola eza na ba responsable baza na kati ya église bato basimbi fondation bato basimbi musala tika ke nzamba lola apambola bino na bimi na plateau. Je vous aime. Tchuss. Bye.